ensemble na nzambe te. Mais banzambe yo ndenge na zeko limbola binoa, c'est très dangereux. 51 ans ya indépendance. Wana na lobby. Oya kolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye, kombo na ye Bikou. Tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mbilinga. Mboka ekufi pona moyibi. Baza kusukula ye po milimo ya mabelungwa. Engai mobali na ye kusukula ngai to bele ye. Azali ministre oyo ngai na lomaki. Bikou. Iloba ya Nzambe, iloba ya Nzambe, eponi nango muluba te mukongo te mungala te, eponi pe muswahili te, yokaka atiaka na misala ye, epona ngai, kote yolonga, iloba ya Nzambe, ezali uya liloba ya Nzambe sosola yango bato ya matoi mangongi ye baninga baboyi koyoka ye bamipesi kaka na misala ya soloka ye pena baekobo etikali moke yosha zonga ukamata balendisami liloba ya Nzambe ezali nguya liloba ya Nzambe sosola yango batata ba mama bandeko peuple congolais partout na monde ati boza kolanda biso na panza sango ya Congo ekini boza kolanda biso na kati ya Congo Bidero TV. Votre humble serviteur et le messager Galate 416 à cause de la vérité de 2022 tubandi ya muawa epaya ekini si Jésus Kakamoko. Objectif na biso zali kwa kopesa message epaya ba congolais congolaises. Souci na biso zalete to bima na mabe to bana ko cultiver amour to lona bolamu parce que to leni mingi congolais nyokwami congolais sambwe tina niveau insignifiant partout papier toilette et ba congolais beli bana valeur ba congolais conscient bayebi mais ba inconscient batondi ebele to yena nikila poto kutu congolais sote yemba alanga nzembo retia misto ya kapona kozwa maele ko kusamboka mais bongo ya ebele na poto a diaspora izaya kubeba pourquoi nani aloka congolais biso moko tozali ba responsable ba malheur na biso to koki kolela na lolenge nyonso mais na kisasa bazotangela mutu yaya kenda sala 20 ans yaya kenda asala 15 ans mais yaya oyo akenda asala 15 ans yaya ya na yepona kokota kaka mabali pa ya basi lelo to kotiga to yeba prestataire na gigolo rôle na bango pembe na mwasi eza nini. Ok, ma commune dit l'homme quittera sa famille, il s'attachera à sa femme, tous les dévots de Denis et son chef. Mais le oyo ba mama ebele bazo misali ba mbongo pona kobala mibali tikana yebisa yo mama zo na biso soki yo binisa centime po pesa mobali abala yo po esengo ya kobengisa ba via quartier pona 3 casiers 5 casiers osanu musala ya punda oza sula malédiction po un jour ko bisa yo ngala bala yo te yo mto força na bala yo. Alors ça c'est un na mobali oyo mwasi abimisi mbongo poko kobala ye na volonté na yote oza sous la malédiction parce que ye na volonté na yote babengi amour forcé boyebi finalité na ngoni ezala. Alors le loto kolobela prestataire na gigolo bazo lelisa ba mama ebele na poto kotika l'appel longtemps femme seule to yebi boza ba victime ebele
mais ba femme celle la maître bazali oba ba se remarier bazui basi bazui mibali ba vandi si mitu mais ebele pe batikali ba femme celle ba lobi ko ekoya eya mais bana na yo ya basi na mibali yo moko zo bebisa bango ba moni Mathieu ba moni Thomas ba moni Jacques ba moni Mamadou ba moni Diane ba moni bilonga ndenge na ndenge o bazo na kata ndako na yo mais basi ya mayele pe ba femme celle batikala ko mema mobali na bandako na bango te basuka kana baka na ba café basuka ka pa ya kope na ye mukolo akoluka abana ko mema mobali na kata ndako na ye a trouver que mobali wana za sérieux azana mukana za mukanda te tant que aza ko respecter yo na mukaza na mbaza ko pesa yo ozomona kino azana vision oui mibala mano bazali basa mala bazali ya mabe bazali ya pasi mibala babe bazali omona mimi ti histoire de Salemi a se remarier avant de kina mais banda o banda kokotsa mibali ya ndenge na ndako na yo mama na nga oza ko na ndeko ya mwasi e futi yote to koti 2022 ba église bato basilisi ya ndenge na ndenge bakangi ba pasteur pe ya lokuta ya fo bazali ebele 83 13 bazali ya fo 7 bazali ya fo mais fo luka bango otuna nzambe ne baluka mina soso alors du coup sikoyo okeza etamboli na yo moko okosala kino na pesa ka badimi ko pesa ka yabo sikani mabele ni lolona ka terre fertile ou mabele ya mabanga point d'interrogation mais lelo oyo ndeko mobali peut-être bateka bulankati po oya mikili mais nzamba malongo za na yete batangela ko bambula oya na poto lupangu pe bateka ndambo zoko kozongisa te tala ndenge omuloki yo moko o basala kapena mikana bato bazali kosala mukana mutu za lisumu te eza crime te alors ezali courage nzamba kuta nsona kuta malamu oya kopesa yo misolo na yo eza pe na baba kuta bato mabe baza kolela to yebi mais yo oponi na yo vie ya gigolo mais gigolo za nani gigolo azali muto oyo azali BCBG boshiki bonja aza muto azaka soin nzoto na ye koleka kutu mwasi azali mutu oyo alingi propriété de A à Z aza ko entretenir nzoto na ye parce que aza alinga teka beauté na ye parce que basi oyo balukaka ba gigolo bazali soko okeye et pas ba mindele parce que moi gigolo c'est mot français gigolo azali mutu oyo mwasi aza na possibilité ou aza na position stable gigolo azali po abimisaka abimaka na ba fête gigolo azali wana po abimaka na ba mariage ba fête à mariage bakina na restaurant gigolo azali wana po azako combler vide et pas ya mwasi wana c'est la kisi eza métier et pas na mboka mondele eza métier bafutaka bango salaire mwasi mutu azako bimisa po a garder gigolo wana alors et pas mindele tanga beza gigolo okomona vie na eza stable parce que azako dépendre na salaire ou ta pas ya mwasi ba cause belé basi bingi ya ba ministre ba deuxième bureau pati palala bazali ba gigolo na bango omona gigolo et vie na eza stable parce que c'est un métier mais eza anormal en tant qu'homme lettre H à majuscule ezali spirituellement oza se détruire wana to koyeb sabino spirituellement oza se détruire parce que so okuta na mwasi ya ndoki akobenda yo nyonso na yo entonnoir abendi yo nyonso atikeli yo semence ya nyoka détruire vie na yo mozebe mba kotelema mais ça zwa vie na yo étoile na yo muta osala yo mais sikoyo mo gigolo azali mutu oyo alingi pasi te sikoyo na koti ki gigolo sikoyo ya congolais na lakisi bino gigolo européen na gigolo congolais soki azali gigolo epai ya ba deuxième bureau ba ministre vie na ye kozala mpe stable parce que azosalela beauté na ye azosalela oyo ye azali azako mwasi azofuta ye soki aza na kisasa afutilaka ye ndako soki mpe akosombela ndako asombele ndako nde boyokaka bayebaka Mario na Lombo Makiadi c'est ça kozala gigolo alors gigolo congolais na kati ya mikila poto
peut-être azalaka marié a eu problème na mwasi adopter vie na ya ki gigolo sport le kota ba mabala wana ba bengi bango ba gigolo te wana bazali ba prestataire et pas ya basi parce qu'il y a ko futa maïté na la kisi bino exemple ya gigolo wana physiquement spirituellement ils ont un impact ebele mais prestataire et pas ya ba congolais azali prestataire et pas ya mwasi yazo baza gigolo no ebi rôle na yoti fona sunga yo prestataire azali muto azana service ya patron ou patron na ye akosala makambo ko sepelisa muto afutaka ye eza lokola nazali Carrefour alors misala eleki ebele na koluka prestation ya libanda ba kosala po na ngai nafutaka bango yango babengi ba prestataire homme congolais auprès des femmes saines rôle na ye aye po a profiter et pas ya mwasi parce que akofuta maïté akofuta courante biloko koli etali kutu yete ye prestation na ye ezali kaka ya bilengi ya makolo alors yo oza na rôle ya prestataire mukolo yo osala te etali mwasi wana te la plupart ya prestataire basi wana bazala besoin basala te parce que tant ozofuta oyebi tala mai te tala courant te bilubu alambaka oyebi pa eutaka te aza ni femme saine yo liaka na yo nyonso mais yo makasi na yo ezaka na Adam na Eve mais yo leki Salomo te nga na leki Salomo te Salomo atika basi nyonso wana abenga yango vanité c'est vanité mutaleki Salomo na scène mokilo ezali te pe na kolata na kolia na komela na mambo basaza te Bible pesa exemple à Salomo pour pourquoi les vanité mais le plus dangereux zawa mukolo oyo yo homme prestataire auprès des femmes saines mukolo koluka ozwa délivrance okuta na moninga moko oyo azo sio que non na fondé foyer na sumosi mo to bandeli famille tout ça abali ko fungula yo cerveau tango koluka kota na monde musala okisasa bezo tungisa yo depuis oya ndako toteka pona yo tango ngotelema okende koluka ndako wana luka bosala okomi ennemi ya mwasi wana parce que ça na comportement ya kindoki kati na ye bango nyonso tuté parce que tango okomi kozwa le meilleur okomi kosala esprit okomi éveillé okomi autonome okomi ennemi ya mwasi oyo ya ndoki ya femme saine bango nyonso tuté na zo continue koloba parce que okomi na un mois dit okoko ya yo ligi okoma no webise que non nakutana kina edino tokenaki na matanga ya defao ya on na héros mais à l'époque on ça la tout dépendre na ye prestataire pas na ye vous allez pour respecter ba olala ka olabati 15 yo sukula ka basani akuti yango bongi alambi mayo yeba kitala mai tena kurate nyo c'est là que fele pona yo mais mukolo esprit comme kozala délivré olingo comme indépendant carrément tant okutana kina oya mabe akozela akomi ko yebisa yo mais ndenge nini o changer ba air tant on doit ça la tête za la ki boité ipo na ye falo tika la na position o ya prestataire à exploiter yo délivrance pour na yo ko sepelisa yete suka lango akochawa libanda suka lango okozwa nganda po azwa lususu mutu ya sika bipai na kolakisa bino identité ya basi wana ya malamu azali ya mabe so azali ya malamu akosepela na avancement na yo ndongo okomi kosala okomi koparticiper mais ye aza na besoin participer te otikaka na position wana ye phase à la dominante sur yo tyenanga ma ya mule vite fait capse naza na nzela alors tango liko comme autonome okomi ennemi car il faut za na libanda mais kwa yako ndokoluka oyo
ya kosala pe non akonoduka kaka oyo alalaka bakongi. Voici là où il y a un problème. Il y a identité ya basi oyo bandi babibali bazokota mabala. Alors, il faut qu'on distingue prestataire azana ni gigola azana ni. Prestataire azana toujours perdant. Va laisser au bidubu. Au foot à maïté. Au foot à couranté. Au là la yofele. Mais énergie non mutekei. Fiche de peu aux années à côté. Qui ça c'est autant que le bamboula. Zamba maluka pas d'alité. Soko bo utaki na libota bando. Au liba on yo parce que le pango était comme pour na yo. Mais gigolo toujours un gigolo. Na autant qu'on peut exemple gigolo à Mundele par la sanction à la télévision. Azotam na ba grand carrosse. Ana via kitoko parce que ça dépend na basi ya mbongo ba stable. Mais le belangai basi boni ya femme seule baganyaka combien mbongo ya bana eyebani. Alors ba prestataire déjà na matanga bazanga kate parce que na matanga wakuta na femme seule ba séquence déjà mon miala za bana boni osoka kila la 4 ya est-ce que mon cha mutango ba beta ya calcul la nombre ya bana o ya ba femme seule bazana yango wana ba prestataire à côté on a le filet mayo filet minda filet bilubu filet ngaka makasi na damu na Eve wana ba prestataire na matanga bazanga kate na ba fête bazanga kate parce que kuna nde akoyeba kokuta na ba femme seule et puis femme seule oyo asepelaka toujours kokuta na prestataire pour comprendre bazana ba bizeto basala ka ba socio ya mwasi pembe na kususa mobali ukona kali basala ni papu okaké toilette 1000 fois wana osala ba téléphone nga yoyo akosa ko téléphoner bana o de papa la bango kenda non de papa la bango kenda parce que a remarqué ba prestataire o baningaka ba femme c'est bazana kati ya matanga bazana kati ya fête bayaki po oyoka a condition déjà eloko tango yoka papa la bango sa kena na koboko la bana na nganga moko de toute façon bazotanga tout ça osoyoki déjà eloko yo lingaka yoko bani batu toko za kuwaja bana bude tanti toko binate mwasi ya yote mobali ya yote déjà bobina boye banite déjà tazo senga to bina boko bina comment parce que boye banite mundelo ko FC non on peut aller danser jamais boye banite ça commence comment tu peux jamais oser à cela obina ngope komia okangisi mututolo na tolo le Patrice Musoko mwasi ya yo yibite obina c'est grave ni vende yango lole kofunga mela ndeni mapata ekoto sela ndeni mabele koto sela ndeni nani ndoki biso moko ba biso sikoyo na koloba sikoyo boye eza pe na ba oyo ba femme seule ya malamu mama okoki kokuta na prestataire obongole bizaleli akomi responsable otinde na monde à travail mbongo na ye moko asali nda bali yo po a honorer yo po osala délivrance ya bana basi bana no basi bazala kata ndako mais bana no bawe bakeno babala mama na mbongo na ye moko mutapesa quelle honte quelle humiliation osali considérer a na mabelete tina likolote okangi ba porte na bana na yo mais la plupart c'est ba prestataire parce que batu babizaka na basi na bana ya ba femme seule ezala ba prestataire ya ba gigoloté na olo ba bien un gigola ka mutu oyo tata na kwa na ye moko azali sika na un gigola ko kota mabala pamba papate un gigola ka na kwa na ye mwasi ne mutu zo ko luka ye azo dépenser pour na gigolo peut-être on a envie que le gigolo commence à dépenser pour na yo gigolo za na salaire yo za na salaire pour l'interrogation so on ngoma ba gigolo faut que na porte de dauphine so ngo koma gigolo kena po do fino komona bango ba BCBG boshi boja ba bokose basi ba ka ndenge na ndenge azuye pour une semaine azuye pour na 3 jours azuye pour na 2 jours azuye pour na week-end ba gigolo baza kuna na port de fine faut afungola bino peut-être boye bakate siko un prestataire bango na ba bizaka na basi bana ya basi ba femme seule ou dia maman ou dia mwana c'est massa société. Eta ba mama wana mingi ba bengana kana bana bango likolo ya prestataire ko vandele na ndako tongo bazana ye midi bazana ye poko bazana ye ba bolingo ya Lévitique o eza interdit et si puis omisu okumi voilé o bengani bana na yo pona prestataire
Et puis le prestataire a roti la tête un jour aux alibanda au rosomususu et nakatanda. Voilà la malédiction comment ils ont landa ba congolais na ba congolaise na katia poto. Lobelangai mingi toza ko banga kozonga na mboka. C'est normal. Oko bandela wapi? Peut-être le pango bateka. Peut-être le pango ezali. Mbeto le kolala. Mutu sasa zwa chambre mutu sa okipagango. Sikoyo mingi tolobi kufa mputu. To bosani mipa to uta source origine na biso to bosani pona yople. Pona kafse. Pona nyonso to kokotanga kombo. Malida potoko sabisote. Yople a potoko sabisote. Voilà, souvenez-vous na discours ya David et Kofo Lobaka était yangana. Est-ce que bon na kisasa ana kisasa te? Pourquoi tu le laisses na kisasa te pour l'interrogation? Mutonta lukaye ba pourquoi ça na kisasa te? Alors, pour te zamboka na bisote. Bana ebele ba baby likolo ba prestataire o ba ye au côté là ba femme sel mabala. La femme sel mingi ba bini ba victime ezabino moko obo. Pour dire que victimisation na bino moko sans boyeba. Émission ezali bitake faut ko fungula miso ba mama et puis bande ko mibali bolongwa na monde ya prestataire auprès des femmes. Tika kozala gigolo comment mubali cotiser après qu'il mubange repo fiche de paie za makambo fiche de paie ya château rouge tia ko sali saté ya ko sali saté na identification exacte à le côté ya moté qui trompe qui conscience ba ko saka moté ata basala kana mukana na oyeba bazo cotiser le yo 200 € ba ko pesa na kisasa ezambongo ebele. C'est le moment pour nous comme mabele na yo soki na mikondo soki wapi oluki mabele ba 3000 eza ya yo oza na course na mututé soki pozui o gagner le taureau loterie na yo na poto chance somba ne pas aux amis 80% vivre pas aux amis awa ko ça na mboko mais na nyoso oyo poto na photo to kola mukaka o femme celle azuli kama mais au komona un jeune homme a telemi donc on a fo ya vie na ye désordre si désordre nana lukayo banda kolia bilubu ya basi ebele na Paris échanger yo te banda koyeba banzoto ya basi ebele na Paris oza ba diplôme te au contraire milimo boni ekoti kati na yo ndeko mobali prestataire auprès des femmes ou gigolo milimo boni ekoti kati na yo sikoyo soko kutana kina mobali ya mabe mama oyo azali na semence à sorcellerie ako détruire papa soko kutanaki na mwasi ya mabe aza na semence ya sorcellerie ako détruire eza na pouvoir libale ya sama ko omona te ba mise ba la bango na bango alukaka be na mwasa moninga ne pas wa détruire parce que so motabimi na mwasi na yo la kisa sa zui makasi na yo ayebi point faible na yo mwasi ya bongo fotika ye soko ozokola na na mission oyo oyiba ngubuta maka na basi ya ba ministre nyonso o mari bongo pasala yango ba ministre mi basala la ma bongo ezali pona ko dominer ba musicien na ye oyo bazali ba travailler pa na ye semence diabolique mabe nyonso ya mokili okuta mona Congo bolamu pe ya mokili okuta na Congo pourquoi tolingi kota bolamu te tolingi kota mabe pourquoi il est en 2022 maman unde ko mobali ozwa décision ya kotambola na nzambe na yo olobi na saleli ki gigolo trop na saleli ki prestataire trop près ya basi na zu eloko ko côté 2022 nzambe sokola nga na tambola na yo utani sangai na mwasi o ya ngai o balobi celui qui trouve une femme trouve du bonheur c'est cadeau du ciel pareil pe na mobala malamu nzambe mutapesa soko sengi 2022 mama lela okuta na mobala malamu nzambe akopesa yo ukasate mobala malamu ozwe na kati église non église ezali lokola hôpital ya maka mutu nyonso ya maka malade nyonso boya ka mutu te mais mutu na mutazana malade ne jamais malade jamais ba tchebino na chambre moko o bana ko yebisa mutu o okita na chambre ngana na bela ka malade te non eza secret médical munga malamu za Yesu Masia na yo moko na mutema na yo
totika bondoki tozana yango ya prestataire, totika bondoki tozana yango ya kijigolo. Et pesi etomba na eloko moko te, et futi eloko moko te. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. Batata ba mama bandeko. Okokene na matanga, so bato bazali 160 ezali ba femme seule. Okosala enquête a bengana mibali même 10 15 mokolo nini okovana na mobali mama. Mokolo nini okovana na mobali. Mibali nyonso baza mabe ou papa. Baso baza mabe, il est temps de reculer pour mieux sauter. Banda ko tuna nzambe apesa yo oya yo. Kolola la mukeza bitilité. Liwe la kakate, malade la kakate. Nana ko sunga yo na butu. Na batu pe relation malamu za na ngote. Okobenga nani na 2h du matin ko ya. Ba relation bebisa. OK, relation ki tata na mama. Ba mama bo kaboy na bana bino likolo ya prestataire ya ko vana na katanda. Relation na bana ba se bali ekufi. Ba prestataire belé pe musu ba jigolo mususu. Bana ya mibasi ba beta bango likolo ya manque ya respect. Makolo likolo ya mesa, meso yo sombate. Etoki moi mobimba, otia likolo ya mesa. Oza ko beta mama na bango. Mayo futa kate, kuro futa kate, batalo na misu. Mais non, ba ko beta yo. Ba boma moko na clinique. Ba landa ina cave, trop c'est trop, je t'avais déjà averti. Couteau kufa. Ba maman, boye ba mibali bo masa wana mandako. Ndeko mobali, il était à commettre fin na kijigolo na ki prestataire aussi, ba diplôme mon côté, oza salomoté. Vie exact pour détruire, au contraire, bazuyo énergie, bazuyo force, bazuyo beauté, ba exploiter yo. Était ko na mnoka apet momi wana ndumba. Abenga kayote. Ah mubali wana ndumba. Ba força ka umatsa na katanda kuna ote, imatsa matisa. Okumatsa ngumba wa kwa komela yo. 2022 bozo wa décision ya kotambola na Nzambe. Nzambe liboso, masia liboso, yo sima tika Nzambe agide bino. Boleli pe mingi toleli pe mingi. Mukoloni kolela ngwe kosila. Biso mo tozali ba responsable ya malheur na biso. Na domaine nyonso tu ezo simba te. Oke na Congo ba bazali kolela. Oye na diaspora ba bazali kolela. Bi pa imundele alonga, Bolumbu, Chombo, Kolia, communication, transport, mais ba bazali kolela kaka. Pourquoi? Comportement na biso mutisali mabe. Partout bi pa etokendaka to bebisa kaka pona nini? Semence ni tozana ngo. Ya mangwele mobutu? Non. Ba semence ba famille pas to uta. Ba lien sa ba famille o pas to uta. Mais l'état est content de ça l'examen de conscience quoi yeba na sana position ni famille na uta na yango. Pourquoi na kuta na kana mibala mabe? Pourquoi na kuta na kana basa mabe? Et ça na semence moko et ça la kuta na basa mabe na mibala mabe. Il était au côté avec ça l'examen de conscience pour va s'interroger spirituellement pour tout na Nzambe. Ngai penza spirituellement na zalaka nani? Nzamba ko la ça spirituellement o yo zali onga na zali. Voilà, autre qui n'a pas bisabino ya mwana. Autre zalaki pour na bisabino le nom de ya mwana. Mala ya sima, tokoye bisabino o ezali koleka na etando OK par rapport ya ex ya Kalambai. Pourquoi komi bongo? Mais na koye bisabino kaka Nzoku abosanaka chasseur ya beti masasi te. Moi si oyo ba divergent même abali abosanaka mobali a déjà été mukoba kuta na coup de fou de osala. Abona tania sali. Ya mala mubozo ya mabe bobwaka. Votre humble serviteur le messager Galates 4:16. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Restez branchés. On est ensemble. 2022, toye na évangile à marche, social à marche. Donc on est la spirituelle à peuple congolais parce que Congo
problème à Congo est spirituel. Il y a un monde et kangiba. Ma foule wa les na Congo était ya biso. Ma kabongo pe e ya na katako. Na poto et belé. Pourquoi? Alors tout ça là dans le service na bino. Nzambe na lola abomba abate la bino partout du pays Mozali. Que les salis et la grâce et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant vous accompagnent dans vos maisons. Merci et à bientôt. Salamoninga losambo akabaninga bakimayo ata mobali aboyayo soki pe mwasi aboyayo tika moninga losambo na losambo rendez-vous ya balongio na losambo mosamona kinzambe reste l'amitié sa présence Mokoza moto zambeo moninga moninga Yesu akobenga yo ya elema Losambo de bongola elamba Losambo de bongola kalola ya Yesu na Getsemane Losambo, Hallelujah. Na losambo nayo, c'est la losambo. C'est la losambo. Anasaki sambole. C'est la losambo. Aboya mabenga makipapa ya kontina. C'est la losambo. Yawe. C'est la losambo. Edino yoza fin mutaleki azate oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende donc yo leki Edino image elona osenga yo chikote bango